Allez, bah, on boire la salité. On va zong la siko kin bopeto angwa. Eh, balanjili bo tie salité. Non, il y a repéré les hommes qui est. Ouais, coup faisait belé. On a trouvé bisa gouverneur. Bah mine de coup et coup fi. TV za radio te nalisolo njili kaka nde tozobeta lelo kasi bana njili en dehors ya stade en dehors ya nyonso balakaki bino epa ya ngobila mbaka gouverneur a ville Kinshasa ke bakobanda misala ya banzela yango oyo nzela oyo mpe tobundeli nalobi mpe trop na nzela oyo nalobi enfin bayokaka mpe biso bakonzi bayokaka biso nde nzela mpe yango ebandi ya kosalama nazaka na président Poutou lelo lisolo tozotambola naye na masolo ya njili président nzela yango oyo Nzela ngoyo namoni kondima na open ndeza makasi ngala za kondima nazala kondima ona ngipe bana njili nyoso bandima to yamba ngobila ndenge tomoni nzela boye stade pe ke salama stade pe o salama ba ya kobuka kala te nde na ibisaki yo yoka kobuka il faut bourgmestre na biso a rappeler batu wana décision au gouverneur azolobelela o ya mise en demeure o ba pesaki batu nyoso to batonga pemene stade mais pour nzela lo kwa tozali awa ndenge bandi boye wana ekozala motema mabe so tondimi gouverneur te o penda boye bopesa ngo komo nango Gentini nde kuna bopesa kimbuta o Gentini bongo tosala ni muta eti kuna eza kimbuta o siko Gentini o ezokende ti na njili brasserie de 15 km ndenge bandi boye ti sekomafu la 15 km faut tokoma ti banjili brasserie yango wana azosala musala po alingi pe ko bloquer embouteillage na njili te yango nomoni abandi na nu tronçon oyo o vene ba accompagner bayele ba bandi na wa tita ba kokoma kuna basali mwa musala ndambu bafungoli kote oyo yango na poko na mona bafungolaka voilà ba osala na technique po bato lio wado ebike nga yaka na poko osa po bato bazolingo kosa bato babandaka kaka boye ba osilisa te biso bato ndimaka te biso yeyo te me bondima il faut ça na foi opesi ngai il faut ça na foi ngala zaki na foi ngala zaki na foi bandeka koloba pona kuti pe eloko wana o bachaka na nini bakuwa ici bache ya sika donc dazolo bana yo kisalume banda totambola na totambola po esalinga mwa bien biso bayike tobundela mboko oyo babiloko biso tobundelaka tolinga tomona kango bo esalaka bien ndenge bobo etala courage boye nde ezalaka moni so bango basali boye biso mo pe bana njili ale babone bwaka salite bani ko zongla siko kini bo peto ngwa bana njili bo tie salite ko tsana nu salite te bino te basali bino boye ale bino boye bobone bwaka la salite kini bo peto tozo senga na papa gouverneur a sensibiliser bana njili mutako linga commune na yoko lega yo moko azate mutako lega mwana na yoko lega yo azate il faut bana quartier 8 ba prendre conscience que na salongo samedi ba fungula mwa biloko ba bimisi mabele po mai eleka po mai mutezo bomango yango wana tozo conscientiser bana njili biso a Forvigène association de forces vives de la jeunesse de njili toko kota quartier na quartier loko la quartier eza côté eza quartier 8 côté eza quartier 1 8 o 1 toko benga bana quartier 1 po ba koyoka biso po baza bana njili toko benga bana quartier 8 ba koyoka biso po baza bana njili to mona lisusu te terrasse o etondi ta ba pesi biso exemple ta salite babimisi mais yo mo moni nzela nani kutu batie goudron te momo déjà spécial namoni yalo pede ba chache ngana manda ndima ngobila te mena ko ndima ye muke ndima ye yo photo kende kuna fo mona ye to lo baba kama nzela yo fo mona ye est-ce ngana boya ko mona gouverneur la masolo ko yoka na batu ngape na solo ko yoka na batu to na kena moni ye na yoki masolo na ye mala moko yango siko na ndima tendeni ava ngai nde na na foi te na nzela oyo mais quand même na moni yango misale bandi bukamu na bukuki sikoyo etikali ya stade sikoyo stade bazoya kobuka kala te etikali stade bourgmestre na biso ba décision ezali na okele kopesa yango susu nzela ndongo lobi we 15 km bolobaki ete na meeting nga azalaki te me yo ozalaki 15 km donc tokoma ti banjili brasserie leka ndenge de bandi boye ndenge bandi po nini ngobila azosalisa faci beton po faci akoko yao na tiangu te kongo eza munene yango wana
tolingi biso nyonso tomipesa po mosala oyo etala caniveau totala caniveau mpo ngai na ndimaki te me lobi na butu na yaki lelo lisu na moi na ye komona botala caniveau modèle kasi yo ve ndenga alingako nde boye eza démontable ntango bazolongola mais biso ntango totikalaka tokoki mpe kodemonte badalote tokoki mpe kodemonte bate mpo tozosala yango te donc biso mpe toyaki na part ya responsabilité sikoyo salongo ya mbala ofo bino mpe il faut liboso Chantilly ayeba ke bana njili bango moko batie motema mpo ngai na komobilize Fort Vigène baya naza na mwa kelike bapau Chantilly apesa ngai mpe lisu bapau mosusu na babrouette na komobilize bana njili kini bopeto motema nango eza Chantilly kini bopeto motema nango eza Chantilly soki ba bourgmestre bozwa 12 personnes impact nango emonana kisasa bandeni mais soki responsabilité chaque quartier tozwi mpona chaque quartier omo toza na 200 jeunes ya Fort Vigène toreprésente bango omo teke impact nango ezala visible sikoyo impact lelo so basali na kimbuta 12 personnes lobi balongo na kimbuta salite ezongi na kimbuta baye na Saint-Thérèse wana ezaka mpo bato bamona mais biso lokola totie motema bandeko nanga boye te nzela na tuna mpe bango ndenge nini bandeko ya moto ndeko ya moto mbote ndeko balakaki bino nzela na Chantilly Ngobila Mbaka na meeting lelo nzela ebandi impression na bino eza nini bon tosepeli na mosala gouvernement aye kosala biso awa na nzela mpo awa tonyokami to bapine kotoboka bamortisseur mais tosepeli makasi mais bakende yango ti suka doselo ti njibwa lelo na ye mambatraka sécurité pardon tobeta masolo ya nzela nia ya boni ndenge bomoni nzela boye bino esali bino ndenge nini esali biso esengo makasi donc Chantilly Ngobila umela nano umela mpona oyo osali oyo mpona oyo osali oyo eza déjà un pas jamais tokoki kowangana ke Chantilly Ngobila azosalela biso bolamu mpo toomona yango déjà bino moko boomona yango alobi azalaki na terrain Saint-Thérèse alobi mikolo moke tomoni kaka baye na baengin ya sika bazosala déjà nzela en plus bazo accélérer mosala na lombango nyonso ke na mpoka bafongola tozoleka tozosala malamu tosepela na musala gouverneur na biso oyo alakisi volonté ke aza na volonté ya kosalela biso bapeuple na ye na ville ya Kinshasa donc Chantilly Ngobila umela mbuma jour apambe kufi oyo okati ya jour wana epela kelebe nyonso malembe nga azalaka songisongi malembe oyo nde kufi eza bele ya kokufa ebele batiango 4 jours apamba eziki ya kopela eza mokie oyo ekufa eza ebele wana toyebisa gouverneur ndambu ezopela asali malamu ya kotiela biso mindango mais sikoyo tozoyeba te bazolandela yango te oke bazolanda ifale balandelaka yango omoni nde batieli biso mindango premier jour deuxième jour epelaki kitoko premier jour deuxième jour epelaki kitoko mais toyi komona na nsima mikolo komi omona mibale epeli moko epeli donc ezosote donc tozosenga na gouverneur ndenge azwi volonté ya kotiela biso mindango atinda mpe bato balandelaka yango soki ezopela te bayebiki ezopela te mpona nini ntango avant leka minda oyo ezopela 6h na 6h me kolonga ya longo sentere akei bamindeku ekufi siko tobana wa mana metre na aloba yo siko nde towana besoin batia baminda ya bien oyo ndenge ezalaki na ere ya mobutu epelaka ntango nyonso bana mai bamona éclairage so butu eza bakoluna babima baya eza te ozo comprendre donc biso toyabana mboka toyaka koloba tosepeli sikoyo soki base concorde yango na minda ngaza songisongi minda 4 jours
bana ko na coin tambola ti Sainte-Thérèse omo sa mina onenge kitoko ndenge kaka na lobi boye lobi bakoya oyo ndeti epela te kuna nyonso epela te ka ndenge boye ka te kaka epela omona tambolaka boye 3 4 5 omona epela na pasi epela na pasi epela na pasi nango ezopela na moi mais sikoyo kaka bakompeka suka to bana kati ya boite oyoka oyo esuka na virage tozokomprendre te nzela ngo ezokende tiwa ekende ti nzela oyo ate mpe toyokaki ti njibwase me na mosala toyoka ke ti na virage tozotala ovd chef nango hôtel de ville hôtel de ville alobi 15 km bongo yo olobaki kosuka gouverneur alobaki ti c'est comment kondima eza nango me ava tondima mpena 100% ti tomona ozomona te tosepeli makasi ndenge basala nzela merci ba gentili ngobeli parceke merci ebele na ndenge kosalisa nzela sekomaf tosepeli makasi preske nzela oyo esekondaka makasi na niveau bakongo marchandise ebele ebimaka mpona nzela oyo en tout cas tosepeli makasi preske tolingi mpe ekontinue ekoma même si ata banjili brasserie tosepela makasi olobi malewa bana mboka balela biso sale kitoko malamu mboka balingi ne vie sociale ezala mais nzela mpe kokamwanda merci pardon kala biso toyebaki nzela oyo ebande obimisa bafufu bakwanga masango banda nzela ekufa koto mfufu yaka susu te masango yaka susu te toza na wenze na biso na sisi tobanda kobengango lukunga kwanga eloko pamba fufu eloko pamba soki bazongisa biso nzela oyo social ekobonga yango ebandi deja ebandi tosepeli kondima ezali nzambe apesa bango makasi nasepeli makasi merci nzambe apambola ye bolingo wana ezala ntina suka sikoyo yo oloba o ngai alinga gentili te bazosengela ye merci osondimi namoni kondimi ya nini namona stade mbote ndeko alobi bino baza barepresentant ya quartier nini awa tozali na nzela oyo ekei sekomaf na ngambo ozomona ezali quartier 8 na ngambo ezali quartier 1 ngaoyo naza koloba nazali habitant njili natif ya njili nafai na ngambo ya quartier 8 mais naza na mingi ya koloba par rapport ya nzela oyo bayosala nzela oyo bayosala en tout cas premièrement toza koremercier chef de l'état na eloko asali parce que chef de l'état akotaka na nzela oyo un certain jour na poko tobosanaka te ezaka mpona inauguration ya éclairage public public pe yango bozomona en tout cas epela mse ezopela te songi yo za songi boloba ezaka toujours bato balobaka ozo comprendre bato bakoloba mais nde to aboye njili pelele donc njili pelele na minute donc entrée eza kopela alaka biso likama minda tomoni minda likama nzela balaka biso likama nzela epa ya son excellence le gouverneur Chantini Ngobila aleka azalaki na Sainte-Thérèse aobeli likama nzela mais par la grande surprise pour te regarder en novembre tout le monde misali bandi mais nzela comme tu dis par rapport à likama nzela oyo nzela ezali nzela moko ya munene to bien ezali RND nzela nde ezali boye kei boye ti Congo central nzela nde ezali boye nzela oyo nde to ali boye na kata kina to leka sukwanga 17 jours te mais 17 jours no bien na koto nzela oyo na wenza assist nzela njili kwa série yango nzela nde babandi yango boye zo pesa biso sengo mingi to moni que président akanisi biso et puis nde to senga boye basa ka koto te parce njili nde to zali boye banzeleza ya kobeba chef a chanté lobi 15 km yango ndenge aloba ngetikanga naloba nga aza mpe kopesa information mpe na kopesa information mpo biso nde tokooriente mokonzi omoni njili nde toali boye nzelo nde ekeli boye 15 km ti njili brasserie ndenge chef a chanté alobi bien sûr 15 wana tosuki njili brasserie mais biso tolingi suka njili brasserie te tolingi ekende ti na manenga ekei ti badingidingi ekatiseke ti bakongo wana nde toza na esengo et puis eloko tala yango mposa nzela oyo ekozala su na dimension oyo te nzela oyo normalement esenga bagrandir yango batiela biso séparateur na kati 2 mituro ezomata 2 ezozonga boye ezala ekopesa biso avantage parce que bouchon esalama na entrée ya njili kuna bouchon esalama na entrée ya njili ya embouteillage kuna esalama mpona nini nzela ekomi moke yango tosengaki président de république aya kolanda likama nzelo mais mingimingi akoloba ezali boye apart nzelo nde toali boye nde tozomona awawa so topusi liboso ya kelke kilometre tozwi ya moteur awa tokomi na biochimie mabulu ezali wana tokomi na
avant tokomatera nef yango tozoloba avant terasa nef mabulu ezali mais soki tokei kuna tokoma na nef soki mbula ebetine likolo eza bien te boye kuna mai efandaka mpenza ekomi lokola bwato etambola eza bien te tolongo wana toya na njili na nzela ya lwemba na boulevard lwemba eza automatiquement ya kobeba toke kimbuta entre kimbuta ima mbuta ache ezala na bababulu kimbuta eza ya kobeba toke Sainte Thérèse mabulu eza ya kobeba moko ata yo moko mbala moko nyonso 15 km balobi wana normalement eza bien pesi biso omoni so to bato olela njili mpona nini omoni njili oyo ezali commune électorale chef de l'état bino nde bosalika bimba l'état azwa carte électeur na njili faci beton tovote na njili abi présent na njili eza pouvoir na bino susu wana eza pouvoir na bino eza pouvoir na biso bana njili yango tolo eza njili au capital ya Chango comprendre Chango bawela kana lukuta pour Chango ne yango oyo mabele ne yango oyo et puis reçu na loba susu na 2011 de respect moi to respecter héros national Etienne Tshisekedi aya azwa carte électeur toujours na njili ba voter moi président malgré nyonso le cap soso toyebi encore na njili c'est njili ezali commune électorale yango ngai ndeko Guillaume ne nazabe na kopesa pe numéro na na osenga lo mo pa chef de l'état to senga chef de l'état nini aya ko rendre biso visite na njili elo kwa nini nzungu mama la mela matembele ato commune somi ba bosa na rangote donc biso posa na biso posa na biso ali eza ngai nazo ba boye ndeko Guillaume nazo ba ngai Guillaume na kopesa pe numéro na ngai na kotamisa chef de l'état na njili na olaxe place banzile sengo to sala au moins na Sainte Thérèse gouverneur obekelo mo za sengo pesa so ba na njili sengo batongela biso stadium na kata Sainte Thérèse stade koleka martyr na kata Sainte Thérèse omoni stade so to stade na Sainte Thérèse et on passe avantage lelo to zo ko aspirer ko betisa CHAN Coupe d'Afrique ba match msupe ko za zo beta kuna ba match msupe zo beta kotoyo même lina foot ko za ba match msupe zo beta kuna msupe zo beta kotoyo et puis na Sainte Thérèse wana nzela zali wana uti na Sainte Thérèse aveni fumi ke ti do ko ke kimatseke nzela wana ba ko fongola nzela ke ko bimati na nzoko yango zoma ke tina zo ba ke tona posa chef de l'état ya ata mwana bugumese te po bugumese zo njili anjilwa te ayebi njili te so ingana bugumese batiki ngana to tiki ngasena sema ka koyeba te me ngana ko tambuso kati kati to bimiti kuna na ko kati to bimi bana baze bele njili bele okaicho za kayo moko zo mona bayo njili c'est-à-dire njili nezali bo ezali mabele yango biso posa na biso ezali chef de l'état akita ko sanctuaire na situation zo njili comme si na lobezani o na ko lobesa ya suka na ko beni tu as problème aux déranger biso bande ko yeso bazala bazo kangai quand tu place aux moments la bombe situation nzela c'est bon mine de bori mais tu as une toilette publique que mutu akiposa masuba akiposa ya toilette 0 minute mais tala toilette publique na biso yango wana bateki yango bateki toilette publique na biso bateki ba magasin liboso wana yango eloko wana tozoloba wana tosenga yokana na loba yokata loba po bino za presse so tozoloba boye radio ntingi tobi ntingi ye maza député ngai kuta yoluka na kutana na ye na pesa ye motion pona likambo ya bikalibitu sanjili ezali terrain environnement mama bazaiba bazali guerrier oza ministre environnement terrain oyo place oza ministre ya environnement bikalibitu so belge atikala biso tozalaki kote ongungi ezalaka mingi te solo na oka na poko solo epesi bazosentir ke bozovivre respiration moko bien bangungi bazokima bikalibitu na solution ngungi ezali solution makambo ebele bikalibitu ozomona oyo lelo bikalibitu so toloba à part toilette publique so tokee na yo kuna yanga tofilme omona spoliation bateki mapangu nde tozoloba boye toyebi na place ezalika mamunganga ndako moko ezalaka na entrée na kala mamunganga mama moko ezalaka wana ndako ezalaka moko na mamunganga lelo mamunganga longwe tomoni place oyo nyonso bafolie eza na député moko ya PPRD na boyi kotanga kombo na ye aza na mapango place wana ezali na baofficier ya la police oyo bazalaki kokomande na njili awawa nde toloba boye baza na mapango place wana na minute oyo soki ekuna to filme omona baotonga mapango ezali spoliation terrain mais biso na njili twana place ya baje te ndenge tomwana limité basala baje wana na place ke bato baya kospolie terrain leta bongo vome baya kosala baje mpona bana biso lokola fikine eza te baya kosakana eloko twana yango posa yango wana yango ngai nalingi na ozwa limero na ngai naye na émission omoni ngai aza boye na posa mpenza naye na émission na plateau nalobela na makambo ebele ya kolobela esenge pa chef de l'état tv eza radio te nazotambola makambo eza ebele na njili me lelo toyaki koloba makambo ngai napesa mwa réponse na makambo ya Guillaume bana quartier oye bana njili oye biso baprésident na biso ya jeunesse tobengisaki mama chef d'urbanisme
alobi bango bazwaki kaka désaffectation mpo batonga biro ya urbanisme makambo misusu wana bayebi yango na sikoyo tolongwa tokende kuna tosenga na bana quartier 8 tozo convoqué réunion munene ya bana ya njili mpona toya korevendike makambo wana donc so bomoni nai nazozwa numero ya Guillaume akosensibilize bino tokokutana mpona kozwa décision ndeni tokosala marche soko terrain na biso ezwi bi solution te soko bikalpitis na biso ezwi bi solution te soki bakontinue tosala marche donc Guillaume yo ozala antenne na biso koto oyo radio te let's go